Anga ba kulingombote na bino bon son losako na bapomba bazwami na Congo Brazzaville Afrika pe molongo mbata mbata ezali lite ya mokolo akote saka mwana pe mozimi mbata ya mokolo lite ale ba pulusu na bapaya bon so bafandele Congo Brazzaville mikanda te mokumba mwa lisanga po ya lobby ya Congo Brazzaville engondo yoboya mwana ngala Jean-François Ndengi mon général au combo ya bana mboka au landisi mbate ya mokolo to landeli yo kasi soki osukisi mbate ya mokolo na nzela to sundoli la police nationale congolaise Congo Brazzaville ekolo ezwami na motolo mwa Afrika ya katikati motango mwa bato milioni inei na koto isato 4,300,000 habitants Bulayi Koto isatu na tuku ine na ibale 342,000 km². Uta dipanda sito zwaka na mubuko tokama libuwa na tuku motoba 1960. E lakisa omiso mama longo ete Kongo moke, ezali Kongo monene na bizalili. Na misala, pe na ndenge ya kuyamba bampaya. Ekolo ya yambo ote ya Afrika ya kozwa radio pe television. Kongo Brazzaville ezali koto samibe kumia molongo. Ba ambassade nyonso ezali mopaya ni mopaya alingi kopona Congo Brazzaville lokola mboka ya ye ya ibale asengeli kozwa mikanda kota nyonso ezali awa bazali kosala misala ntingi na ndenge na sai pe bokimia pays hospitalier po eyebi koyamba baninga bato bauta bikolo na bikolo pe cosmopolite po elongona bapaya bokeseni buzalite Nabi Paka bia jeudi 5 juin 1997 li bokile ba kongole bakendeke ku bombi sanzoto na kikole o ekolo Congo démocratique po bikolo bibale bi kabwana kaka na ebale Congo bikolo bibale bana mapasa ote ya molongo zabi bizali pembeni pembeni okokuta bandinga nyonso na bikolo bibale sasa ipi mabala masengeli ku salema Oyo alingi kukomela epai ya baninga pasiporte, akukomela kakate. Mumbongo muzali kusali makati na Congo ibale, punde kupe busali sani, bolendi sami kati na Congo ibale. Na matata mamu butu pe kabila pe, pande kuba RDC, baponaka Congo Brazzaville po ya kubombi sanzoto. Na bitumba bia M23 pe kabila fils, na maponami maba presidentiel pe legislative, Obeka ka awa na Congo Brazzaville. Mboka ni mboka ekozalaka na mibeko. RDC ezalisa operation likofi. Likonzi liako bundila esongo na babulungisi ba mesana ko sasa bato. Ko buma basomi. Ko yiba bana mboka. Ko sangisa mbeto na makasi pe ko sala makambo mabe. Tutangi bakuluna. Ba oyo batoka maka na mitambo mya bambotite. Bakima Congo Brazzaville. Bamboka lokola Tchad, RDC, Centrafrica, Rwanda, Mali, Burkina Faso, Sénégal pe bongo na bongo, likolo ya matata mabota maka, mingi babombisa nzoto na Congo Brazzaville. HC, lingomba liyeba na po ya kosalisa bandeko bakelela, e yambipe esalisi kino mokolo moye, bukimia, bokozongela mboka na tangibino kombo likolo. Nini esalemi sima ya buyambi baninga bato na mabele mabiso. Po sasi nzete eucalyptus na kintele. Bokati zamba na gbetu. Po popi bitongo na toku. Po bomi nyama na ozala kokuwa. Po bomi bato po ya kozua makila na milangi na hueso. Po tamboli na basi mpaka na owando. Kamwa bandakisa esusu. Ba chadien. Mandoki na maboko ba boma pe ba yiba na kombo. Ba mor, ba mbotamba ekolo Mauritani, ba yiba misolo na boko batu awa na Brazzaville. Ba zairwa, ma kwangole na maboko ba katabileme bianzoto ya ba kongole na masengo soproji. Kaka bango ba zairwa, ba yiba bana bake bake, po ya kokende koteksa na mikili misusu. Bizalilikani, bitinda leta kozalisa operasyon mbata ya mokolo, mokolo mwa 4 avril 2014. Mbata ya mokolo, eyano ya bapulusu, ko bako la bapaya bonso, bakote la Congo Brazzaville mikandate. Baye bonso ba mensana ko buma, ko yiba, ko kosa, ko sasa, pe ko salama be, na mboka,
na bokambe mi voix général Jean-François Ndenge muyangeli ba pulusu ba Congo Brazzaville mbata mokolo elomoli ba paya ebele bazanga mikanda ba mesana kosala mabe na mboka kutu boko ba pulusu ba biso mei bazalaka kuyokana na babulungisi ba bakwa maka na milongo mya basoda lelo na monyololo esengeli sasa ipi kuzongisa ba paya bazanga mikanda na ba frontiere mopaya nyonso azongela mboka ya ye na biloko biso asomba tu ayiba na Congo Brazzaville. Mbata ya mokolo etali kaka bandeko ba RDCT kasi mutu nyonso akotela Congo na mulili. Mbata ya mokolo ekolandisama na bituka biso bya mboka pe na mboka ya suka kino kusimba mopaya wa suka ndenge boni musala muzali kokuba pamboti bazali kuyanula sona koikoloba Eza mwa pasi, ndenge bango bake, eza pe bien, ndenge bango bake. Paske, nako banda ko loba nanyi, naba oto waki na bango, ndenge bango bazo lobake, bazo kende, bazo bote la bango biloko, bazo kende, bazo beta bango, bazo kende, bazo finga bango. Nana mwoni koto ezo leka na bongo, surtout ndenga na za awa, nana mwoni te. Tolebite loko la bango bake, mokile bongaka na biso mwako te. Mokili pe bonga kana ba paya. Pona na ba paya bazo ya kana ya bango mwa oyo bakoyi ko apporter na mboka ya mopaya. O biso toko capiter comme ya bien. Toko ja yangana to lukaki bango bazana na pemena bango to lebite bango pe bakendi libele la. Me o toko ko senga na bango. So bakoyi ko yaka ba yaka na ndenge muta yaka kana mboka ya mopaya. Parce que c'est pas bien drapa mboka batumbarate. On a un drapeau en boca, tant que ce soit un drapeau en boca, c'est que vous avez une relation diplomatique. Ce n'est pas normal. Et que là, comment ça a un souci parce que même l'autorité, il y a RDC, a demandé dans les médias non, que c'est un pardon. Vraiment, je ne suis pas d'accord avec ça. Ce n'est pas bien. Depuis l'opération Bandi, Nani Namoni, Zahiroa, on va botter le bloc. Ce qui est même dans la beach, au moment où on va traverser, naba congélateur, naba télé, même naba salon. Hein, bazo traverser zo ke ngambo. C'est pas bien. Baloba baloba makamokili qui était baloba oyo ezali vraiment important pour les deux pays. Mboka je surtout il faudrait moto à tambola selon mibeko ya mboka wana. Biso awa lelo oyo, c'est vrai que entre RDC na biso awa ezali lokane balwake, ezali mboka moko kaka ibali kabuli biso. Mais na tango de ezali ba frontière et comme mboka mibale. Mais biso pour la tolongo la auto kreki ça to bongisa ka mikanda on s'arrange pour to zala mikanda biso surtout mais pour la ni bango koi longola kuna ko yaka ko bongisa mikanda te et c'est parce que moto ka zala kana mikanda na surtout tant ko zala mikanda na a continuer normalement il y a pas de problème a cause la sans inquiétude ngana e Brazzaville loté ngana e Brazzaville depuis 1998 tant to le ki guerre 5 juin jusqu'à aujourd'hui. Et puis le longaï na kati ya Congo Brazzaville wa na sali na ba congolais et puis na zo sana mukondi munene na kati ya mboka oyo makambo comme le biso na ba zaïwa le lo même ngai na li zaïwa na zo présenter pe bande ko na nga ba ninga na nga pe ba zaïwa je crois ko zala na kati ya mboka mupa et cinq il faut zana mukanda biso to ya kaki Brazzaville le lo. Au côté Brazzaville, aux Angi Papi, aux Rebika Kaké, bon, ils ont beaucoup de voisins. Mais le lot, ils n'ont même pas contrôlé, ils ont contrôlé les autres, ils ont été lobbyés, ils ont été dans l'ambassade de la RDC. Ils ont été enregistrés, ils ont été enregistrés, ils ont été enregistrés. Ils ont été enregistrés. Mais le lot, ils ont été dans Brazzaville, ils ont été Mukandate, ils ont même été parents, ils ont été enregistrés. Bon, le lot, ils ont été baoye banani bon moi na mobalo avanda ka wapi aza sa papier aza na mikandati aza tane loko mokote okokufa même o tolo bakango ke muto yo même oyo même aza même mutadi boma semi même bakokozwa e ke bake kotika quelque part même sans parents sans maman loko la biso pe bazero to ali Congo Brazzaville na Congo RDC ezali mboka moko balongo la bayida mabe ke biso bazero bazobo mabiso ngai zaiwa ye nana muto abominga ite. Naza vivant. Et puis naza bien, naza na foyer nanga, naza nanga l'aise. Batika, batika goloba n'importe quoi. Vous êtes à la ba journaliste. Vous êtes à la ba toi média RDC. Tous en a biso bien, tous en a condition bien.
vraiment na mobulu mokozo sama na Brazzaville bazo boma bazairo ou bazo sala ba longola ido wana bazairo baki r baki bazongi RDC bazala moté malikoloté ba bongisa mikanda na bango lobby bagozonga Brazzaville oyena mukanda no nord obimisi mukanda na yo o présenté o kotambola no à l'aise o gozana banzela no to ko lukokende vraiment batika ko loba na media o ya pesa yi message o biso bazewa bazo nyokola o biso kuna bazo tumba o biso kuna bazo tsaba ninga ba faire vraiment na kati ya mboka tu matate zanga kati bitumba pe zanga te mais eza likambo ya kokabwana te bolongola ba iduana bino bayangeli bingumba ba quartier mboka pe bloc mokumba wa bino muzali mwako sunga bapulusu po ya koyebisa soki mopa ya moko afandeli zinga zinga mikanda te. Numéro de téléphone 117 117 117. Wuta bazalisa mbata ya mokolo mobulu musila bana mboka bakoma kulala kulamuka kotambola butu moyi mikakatano te. Makono mazalaka kotungisa bakongole seba paya bazanga mikanda musala kaka mwakolia kumvwama peko yiba bambotama bakongo Brazzaville. Moko afandelaka quartier mama mbwale papa mapasa sima ya kosala makama ebele akima epusa ya koyeba yete po kombo ya solo solo eyeba na kate obe papa mapasa mumbotama ya RDC kolomboka akoki sasa ipi kokwaka maboko na mpata ya mukulu ikolo nyonso oyezali zinga zinga na na, na mboka na biso ezala Angola, Gabon, Cameroun, Centrafrique, Tchad, naba oyo baza kofinga biso mikolo bayeba na mutu na bango te Congo Brazzaville ezali province ya ekolo moko te tozali ekolo moko indépendant libre e tokonzami na moto oyo azali oyo baza koyoka ye mingi na kati Afrique naba même de par le monde entier donc bilobaloba ya bango wana eza kobangisa biso ata moke te. Kasi ndenge toza koyoko bango aza koloba wana mama ezali pasi mpe mawa mingi nayebisa bango te biso tozali ekolo moke lokola ndenge bango aza koloba tozali ekolo moke tozali mingi te bayebi meme superficie na biso bapeti yango meme leloko 342 000 km² na population avec précision bango baza 75 millions biso 4 millions et quelques d'accord biso toboyi te biso toza moke me to meseni na mboka na bango mais bango kasi bazoyo kande soni mais est-ce que wapi mwekola koko ndima bongo baya kokotela bino oyo bamosu bauti Goma bauti Bukavu bauti Mbandaka bauti Lisala Kemena que sais-je bazokote mpa na biso ata mokanda moko te bayi kaka bongo bon lokola oyo balobaka na français pays conquis donc bayo kota epa na bango bavandi bakoma okonza bato basala makambo na criminalité kontaki ya makasi dans deux mois banga bandaki opération likofi na Kinshasa yelaki biso te mais bana kuna bakimi bayewa mais soki ozokuta bango na baopération eza kosalema soki oki babomi moto kuna so bake kosimba c'est 3-4 zairo ngai mpe ngoba zairo c'est pas de congolais mais c'est de zairo ayo baza koloba baza kofinga président na biso baza koloba makambo lokuta ngai napesa exemple mama journaliste mais bangole bauti ko benga na bango mais et sala maki ndenge o te kuna bato bakufi bazo bimisa moto na mbeto na slip batide na frontière soko o résister bakomi yo ba ugonde bauti ko expulser bango au moins 300 mais 250 bakufi na ebale lac Albert ça fait à peine 2 mois mais oki makele le te ba kati ba relation diplomatique te bazana bango ba rwanda bazako ko tungisa bango depuis longtemps. Mais pour nous rebondir ma commande, ce qui a été présent de Nice à Sungu, est-ce qu'il va vous dire avant d'être? Parce que qui va rendre ta moquette? Papa de Nice à Sungu, son mot à bon, c'est ma commande. Avant d'ici présent Ouganda, avant d'ici présent Rwanda, avant d'ici présent Banga RDC, à l'objet, au Tika, ma commande, mot à mot à équipe, ma frontière naïe. Mais le lobe, bon, bataille, il faut que vous fassiez. Mais est-ce que Bissou, autre zèle, peut-être que nous avons monté le bosseur, le lobe, tant que le combat présent Kabila, le lobe, non, maman, au livre. Mais bango baza ko fina présence ça. Il faut bazala quand même reconnaissant.
biso to lobby opération en Italie ba RDC to sa ko benga na ba bandi na ba to bazali irrégulier a wana mboka na biso et pour ça comme na bose biso lika moko entre Congo Brazza na RDC lika ma ba expulser bandi la note nani ba kota ki yote na kasi na bane 62 64 ndenge ni bango ba expulser ke ba congolais ba songa na mboka na ngo Brazzaville. Et balo toza nango e mona mitano ba kangi misato na kata misato moko congolais biso mi balé ya bango mi balé musu ba kimi me ba beta bango ko beta mais il fallait pas ça bango cadeau ba to bayi bandi ko nyoko la fino na mboka bino to ko sala bango cadeau ponani e sala bango ke belé bazo benga Congo awa djoba mais Jésus quand même azo permettre mo kondina biso motema malamu ayambi bato nyoso vraiment do lokola yambi bato nyoso ameme ngambo. Nabiso basala nzambe na bapaka no tokomi tout ensemble donc oli na nganda wana tango sisi ko lia na nganda wana oneni tufi na no komi na mboka na yote vraiment Jésus Christ akota likamo na biso boka ni sa tabo la mu moko kaka o basali pona bino bato na biso o toali ensemble bino kuna bozali basala nzambe belé boza bato boluka ki nzambe trop. Ba permettre bino bosala nzambe awate. Ba tika bino liberté bosala nzambe awate. Bosali nzambe. E komi na ton oyo moli manzambe lobi na bokonde biso ke na bino jonga. E komi problème. Ezali Jésus moto apesa mokonzi. Jésus moto apesi mokonzi nani na papa na biso ke a dirije mboka. Bokonze wuche pa na yemo nzambe. Ezali moto te moto apesa mokonzi. Menon nzambe kaka wana akoti na mokonzi. Alobe ke yo okoko tam samboka boete zong sana bapaya e lobi nzambe alobe zong sana bapaya pona ba ko dirije mboka na ye. Amen. Bo ya ko ko dirije mboka na bapaya ensemble te et puis bapaya belé na mikanda te to boite to za basala nzambe menon ko jongi so ya komi ko jongi sa bapaya pona abanda ko jua e lo pona ko kadem mboka na ye e komi problème mama na papa ta bate ya kamwana yela kana na moto musu pembeni te sa dire ye azo linga eke abana ko solo la na bana na ye il faut pas que bapaya ba zala wana donc il fallait libérer na ni bapaya pona adjo elon ya ko ko solo na mboka na bato na ye nzambe alinga makambo abuti to za basala nzambe bo jo sa bitema na bino sima bino bo servir nzambe awate ba pesi bino ba dzimi awate bo lia kimbongo awate et comme ce gros problème ndenge Jésus Christ alibeke bo jo ngana na terre promise. Sukoyo to komi na ngambo vraiment moli mon nzambe etomboki moli mon nzambe zo lebeke bova na nye ya za nzambe ye mota permettre ke bino bozonga na mboka na bino pona ye ba ko sala ikambe ko yana kata mboka so nzamba ye bate to banga nzambe bino boza basali minene botongi be eglise awa batiki bino liberté kaka na dernier ngonga bo komi ko soko finga bato ba pesi bino besika ya ko tonga eglise. Yangwana Jésus a lobi boye. Bo banga ye. Pote ko banga ye ezale bana na mayele. Biso batoto zo mema lumière na mokili. Mwina batia kangona Nicolas Mesa kasi na se ya Mesa te. Ezate bien. Bo bongo la mitema. Bo tika biso makama kili kili. To koki jamais kota msa mboka na bapaye bele boye. Bapaye baleki so biso moko. Me to tika ibi lopona bo nzambe. Me loko la Jésus, papa na biso azana Nicolo, a lobi ke non. To libéré na libino ndenga malam na ndenga mabete bo kanisa na nzambo bino bosambela kawana bo kanisa na nzambo bino bosambela kawana asibo sambela ka friends ambe na ndenga bikolo mboka balibiti bo tena na niko pema biso na to bongsa mboka na biso ko mi probleme me na to ndi nzambe na frère moko ya ngambo alobaki boye est-ce que soki balibina mota jonga na mboka na ye e ko mi probleme e ko mi vraiment probleme Jésus Christ akota likamboyo e ko mi probleme nzambo biso to sambela ka e ko mi probleme. Bango batanga la Bible te. Yangwana moli manzambe lobi. Botia kime la makamboyo. Botia kime la makamboyo. Bobo sana. Prene bolingote. O banzima ki bino. Bino la biso la bino to balani. To fandaki. E simbite. Boku misaka nzambe. Boteba bon nzambe. Donc na kati ya vi na biso. E sengrito ye bake. Le retour de la terre promise e zalaka. Parce que Bible moto e lobi. Menga na zo mona mawa mingi na biso basali ya nzambe. Ndengo to zali kwa mona makambe zali ko leka na kata kisasa Brazza basala nzambe bazali ko kruaze monoko. Keto ye bake nzambe azali.
mboka ezali malamu kuna pe na RDC pe bazo bongiso awa pe bazo bongiso biso tout toi bana nzambe mais soki to bebani biso ba congolais ya Brazzaville na ba congolais ya Kisasa soki lelo to zali ko bebana ezali pona basali ya nzambe bazo aider ba chef suprême bo bazali ko zo autorité ya ko gouverner ba mboka na biso te biso to zali ko aider kaka nzambe moko mais il faut aider mboka amen na bato bibe zali ko loba ke bo bonde la pona ba mboka na bino ah pona ba kunzi ah parfois pe ma bonde li oyo basala nzambe bazo bonde na RDC et touché nzambe nzamba lobi ke bozo xana ni bana RDC wa afin que gouvernement RDC eye ba komona souci ya peuple na bango et lingi pe ko loba ke lelo pe lokola pe kaka ba congolais lokola baba fiere balinga kakosia maboko na poche amen balinga kakaka ato na sepito zo luka mosala ya bureau yo na sepite ozo luka mosala ya bureau yango wana il fallait pe ba RDC yawa Batika. Ba longola wa ba kende pour que parce que biso ba congolais tozo lo ba ke gouvernement sal epesa ka misala te yango yo bo ba na ba permis ba taxi yango ezo rouler ezo zanga pata komema amen bo ba na ba permis Bakar, bibis, ezotrene. Jeza le bisala na sala. Bo ba yebi misala maboko. Misala ezotrene na milito yo. Ba RDC ba zongi kuna. Sikoyo ekomi likambo ya biso ba congolais toye ba kotala ke misala ya ngoyo. Bibe lobi ke sambila sala. Allo. Ndenge komami na kata Romains 13 verset 1 et lobi ke nyoso to tozali ko sala. Et c'est que tous à l'orientation il y a ma kondiamboka. Oh, ma kondiamboka, basali ko sala, ezali mokano ya nzambe. Ezali mokano ya batote. Nzambe zo linga sala loko moko ya sika. Na kati ya Congo Kisasa, na kati ya Congo Brazza. Donc biso basala nzambe, to tsia likambo na mabondeli afin que ma projet oh président Kabila nango e abongiso bango. Afin que biso pe ma Congo la Brazzaville to tsia na mabondeli afin que projet homo kondrabisa zanango esimbama mosala mo bopandi sango 4e pouvoir mosalimi na Congo Brazzaville na kotosaka déontologie pe éthique conseil supérieur de la liberté de communication ezali kolandela mosala mo bopandi sango na nzele mo pandi sango asengeli kotala yambo ya koloba mokumba moyi mosali mo kopesa sango ya solo solo côté ça peut que c'est pelé ça ba somi informé éduqué et distrait mosala kani mosambwi sami na bande koba République démocratique du Congo RDC papona bwango kaka po ya kole sa libumu malako mazanga tina matonda lokuta basali ko sangela na ba radio pe télévision yokate bande koba bango ba sasa maka ba peta maka ba botoli biloko pe ba susu ba tiamaka mi beso na morgue député maire Hugues Ngolondele akendeke ko senga bolimbisi na Kisasa lokutakani lokoki ko bebisa bonde ko kati na bikolo bibale pendele ya ekolo na biso Congo Brazzaville etumba maki na RDC zokande bazali ko salela na ba radio pe télévision périphérique ba fréquence ya biso mei bana mboka Congo Brazzaville mopandi sangwa zana mokumba monene Mopandi sango azali ye o azali kopesa sango eye amoni na miso. Mopandi sango na Congo ezali ye o azali kopesa sango ya solo solo na bana mboka. Azali lokola moto oyo akumba makena mutu akukuluka bitumba te. Mopandi sango na Congo azali ye oyo azali koluka sango. Azali ye oyo azali ko sangela sango azali ko sangela sango eye akoloba ete na yoki akoyebisa makambo ya yoki lokola makambo masolote mopandi sango azali na mokumba monene oyeba ete mopandi sango na Congo ezali 4e pouvoir alo la 4e pouvoir wana tukoki ko sangela makambo ya lipo lipoate oko kite ko yebisa na ba radio pe na ba television sango ya ko tumba mboka oko kite ko isangela na ba radio pe na ba television sango eye ko mi mabana mboka na bokabwani
nabo inani, nabo bomani, ezali bongote, mopandi sango, azali ko sangla se sango ya kimia, sango ya boyokani baba na mboka, sango eye ekolembisa mitema mia bato, mopandi sango, azali moto o azali ko zongisa esengo kati na mitema milembi, kati na mitema mizoki. Je kasador mopandi sango azali ye o azali ko tel sou mbeli kati na potate azali te ko sangela sango ya yoki lokola ya solote sokite akotumba mboka sokite akotinda bato babomana tala na bokuse general kasador mokumba mozali na mopandi sango awa na Kongo ekomi lokola mwasi oyo babengisi na libala simamibu zomi ya makwela abandi kobimisa obe makambo mabe ya mobali ya malamu ezalite boyaka lisusu kosala ba reportage pe ba page speciale epai ya bakonzi ba Congo Brazzaville lolenge bomesanaka kosala po bapesa bino ba million boyaka lisusu kosala ba face B na Owando po ya kotonga bandako boyaka lisusu koyembela bana ba bakonzi po ya kozwa bilei. Boyaka lisusu kwa beta ba concert ya 150 000, 100 000, 50 000 na palais de congrès po ya kosala ba hotel ya 3 étoiles na Kisasa. Boyaka lisusu kolala na hotel olympique pe sima bokatisa mituka ya moyibi. Pe boyaka lisusu kosala ba prière de révélation po ya koyiba ba or, montre, wax, sac, bakisa. Kukati sana bapenge ya misolo na Kisasa. Bazali kone na nyei na nganda ekoyela kabango mbisi. Keba na moto aliboma atelema mulumbu azali kobonzela yo elamba. Mupandi sango mikumba miayi. Mosolo. Mosolo soki muumeli. Mukubongwa makana ebale. Mosolo. Soki muumeli. Mukubongwa makana ebale esika masuwa pebwato e kosemaka. Utakala bakongole bazalaka koloba likolo ya mbulu na mboka ya bango. Bino bakonzi bozingaka maboko mukanga matoyi. Lelo lisumu liboti masumu. Tokomi kotala lisusu diabolo biso moko. Mbate ya mokolo, oui. Kozumbi sabapa ya bazanga mikanda kitoko. Kasi ba frontière ba biso. Makengelami. Toboite. Lobi toko zongela na kanza ya kala. Mikanda misontu misembola boyi. Soki ba bengisi elimu mabe kati na nzoto ya moto. Malamu koyika piko na sambo. Kasi soki osundoli sambo. Milimu mabe miko zongela mbalatuku sambo na sambo. Mon général, la situation est hautement policière.